Gloria sikoyo kotala mpe na babilili bato mingi balobaka ke Gloria aza teti, aza impoli, aza gaffer, ezalaka mpo nini? Je pense que navanda nao déjà na Gibson abeta masolo na nga mwa ndambo, aloba te ke naka impoli, naka teti, là c'est reconnu, nazalaka vraiment ata peut-être le ando olobela ngango ata papa Wemba nga mwa naka teti. Okomisi epa Wata? Nazalaka pa Wata te, nazalaka na Wata déjà. Na Wata déjà. Oui, ya balelo te. Gloire Alang, Gloire Alang na Karine Mokonzi owumeli tellement trop bosololaka te, est-ce que mokolo nini bosolola vraiment? Nous sommes pas obligés tozala esika Papa Wemba ayebisa ngai na Koffi ti liwa esalema lelo. Papa Wemba ye na Koffi ti liwa esalema, tokozala na ba relation mosusu esengi te tovanda te, tozala te le roi lelo ti PDG la lilu akufi lelo ye na Koffi basololaka te. Je me pose des questions soki Koffi aya matanga. Ndenge mpo ozolobela mambo héritier trop boye, ndeko no mpe Karine Mokonzi mpe aza mpe kuna mpe amona yango clair to ndenge so olandi ye mpe olandi ye kuna. Ntango na ya pa wata nakuta ba journaliste te, la mosu oyebi te. Je mpe bana Malawi. Nga alobela makambo mabe te, mpo bango bete bafungola porte te. Nga alobela makambo ya Roger Ngandu na Mosaka. Guerre nini bozalaka nango entre bino mbale? Tozala ba guerre te, mais la mosu esimba nango kaka te. Yo na ye esimba te? Ekozala nango mpe bongo, nga nayebi te, nayebi tozala ba guerre te, esimba nango kaka te. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Un grand merci na ba chers internautes surtout ba, bon, un grand merci na Francine Ngembe, babi mama Francine Ngembe toujours Congo Dialogue, babi mama sociale. Sans Francine Ngembe moyen te pasi pe mawa. Nayebi ke boza branché ya kolanda Nyamakor na kati ya Congo Dialogue, émission kitoko fait vert. Ne bolobaka ko Nyamakor oyebi kombo na yiba kombo te, mais na tya kombo oyo ezalaka na mokili yango na tya. Nayebi ke boza ebele bozolanda, oza na tongo napesi yo bonjour, oza na pokwa napesi yo bonsoir. Un grand merci na Yaouli Mouché Nicole Mboka, papa social depuis Paris. Un grand merci na Chico de Wolo, pourquoi pas Adios Boulantulu, Bijou Mobunga. Naza bongo lelo na Gloria Olangi, tosolola masolo etali masolo etali pena media makasi parce que tozomona pe bandeko basi misu bazobebisa media. Frappé na na mawa oyo etali vie na biso Michel Aliluya, tosi ko perdre ye. Akufaki lobi na air nini Gloria Olangi? Bonjour d'abord. Bonjour monde entier, bonjour Nyama encore, bonjour na ba fan nyonso ya Gloria Olangi, monde entier. Je profite aussi présenter mes condoléances na presse en général parce que toza na matanga nga na oti Mirador na tongo lelo ezaki rumeur etambolaki lobi mais lelo eza confirmé na oti Mirador kosala émission na ba journaliste ya Mirador. PDG Ladi Luya oyo ayebi asala ba palmarès de la presse ba Vision 2000 oyo afula ba mise ebele abimisa ba journaliste ebele oyo ba Mariana la Tortura ba Gedeon Papa Liputa que Ladi Luya depuis plusieurs pardon lelo na 2 heures du matin 2h58 atikaki biso na clinique, na clinique cinquantenaire oyo bato bayebi ezalaka na 24 awa azalaki wana lobi rumeur etambolaki akufaki makufaki te, il était entre la vie ou la mort. Ndeka médecin na ye alobaki soki akomi lelo na ntongo tokumisa Nzambe, mais Nzambe vraiment a récupéré lelo na 2 heures et papa Ladi Luya n'est plus là, le PDG Ladi Luya nga vraiment na ba souvenir na ye makasi. Tant na bandi carrière na nga abenga nga na Grand Hôtel, tant na bandi carrière abenga nga mapesa nga a insista vraiment tina motema okende di naza na besoin ya Gloria Olangi wana nakenda naboya kuna zoba ina na nga zobenga nga Mathieu Kasongo to ayebi kam na oloba bana okende na oyoka moto abenga na kombo na ngona PDG Ladi Luya abenga nga na kombo na nga vraiment Olangi. Asinga tu es une fille très courageuse na linga ngo ndenge ozalaka abimisela nga bemission na nga na sala na ba kakol bemission asala excusez nga abimisa yango apesa nga conseil ayebisi ngai faut ozala mutu parce que oza misu makasi mutetela na kati ya presse bino batetela bozala misu makasi atumbola nga bina ngo omelanga masanga nga bina melanga masanga te omelaka champagne te nga bite nga melaka champagne te bina nga musenzi. To à part ça na ba souvenir mo ebele na na ba difficulté mo le PDG a contribuer tangu Prince Montira akufi ngamu na benga parce que Prince Montira akufi to discuta pe na PDG Mwandambu parce azara un peu compliqué le PDG la Diluya lelo atiki biso azate to mes condoléances à famille mobimba ya presse congolaise na profiter pour souhaiter joyeux anniversaire na Fally Ipupa du Cap la Merveille le 14 décembre les anniversaires à Fally Ipupa azo, azo souffler si je me trompe pas 45 bougies na ye Fally Ipupa aza na mboka ta na Paris si je me trompe pas pona monaki na Chantal Bola na Paris. Joyeux anniversaire na ye. Merci aussi na ya, ya Willy Mouchen, le véritable code. Merci na Gauthier Mascotte, l'homme idéal du banque. Merci aussi na ye moko Capital Oussala, mon sponsor. Merci aussi na Janice Tachouan Poutou Yanita Sita Baramuchuri, Maloris Kangola, ma même Iseba Mutema tous peuple Ambetolo. Merci Gloria Olangi. Eza bongo Gloria Olangi na micro ya Nyamakor tobeta masolo pena kitoko makasi ya. Nayebi ke il y a les news des stars, fait les news congolais. Il y a les news. Batika. Il y a les news. Les new, les new, les news de ça congolais batika. Gloire Olangi. Nalukaka mpe tosolola no, mais nazwaka chance ya kokutana no te. Nazalaka chaque façon na créer émission, omonaka tobebani kaka émission ngo mpe eleki nango te, totourne mpe émission te. Mais lelo vraiment, banda nayaki, banda 8 navandi mpo tosolola no. Gloria, basouvenir ya malamu nini oyo oza nango na site oyo outi kolongwa? Bandeti basouvenir nini ya malamu oza nango? Souvenir ya malamu oza na matia site wana, nakutaka na 200 abonnés, nakomisango lelo site bato tu batiangoka to site wana. So esalama mpenza mpo Aglo Olangi azalaki, parce que ntango nayaki, des gens disaient que ekundanga Glo site ma ekunda wana bi te. Nayebi eloko naosala. Ngai naloba, depuis nalongwa na site oyo esala kombo, jamais nakoki na site esala su kombo makasi. To nakende RDC Flash, bomona nabakisa 1 plus na ye. Esika na ezalaki, j'ai ajouté 1 plus. Namibengaka Isaac, esika so nazalaka, ata mai ya te, fo mai ebima mponga. Naza Gloire Olangi, Nzambe atambolaka na nga. Ta souvenir ya malamu ke nasala mosala na nga oyo nasengaki napesa ye, napesa ye devoir na nga ko atanke nazalaka motu, kasi mokili ya to, c'est pour cela nalobaka si to na nga nasala yango. Merci, grand merci na Pierrot Ngombo El Picasso, mobali kitoko. Babi moto mbongo aza moninga na te. Attention, ne touchez pas, mais wana azalaka yanga moko. Pierrot Ngombo, babi Christian déjà aza ya kosepela na palais niveau provisoire, azokota na 2 jours oyo nayebi te. Gloria, sikoyo kutala mpe na babelili, bato mingi balobaka ke Gloria aza te ti aza impoli, aza cafere, ezalaka mpo wani? Je pense que navanda nao déjà na Gibson, abeta masolo na nga mwa ndambo, aloba teke na rempoli na rateti. Là, c'est reconnu, nazalaka vraiment, ata peut-être le ando obela ngango, ata papa oyemba nga mwa na rateti. Nalingaka mutu affaire chie nga facilement te. Nalingaka mo la dignité compte, nalingaka mutu apesa nga respect nanga. Nanga na eloko te, mana na kombo na nga déjà Glo Olangi, to mwa respect wana ezali. Omona musicien apotaka nga buzo, bafa musicien nyonso banda ya moneti na ya mokie, apportaka nga bêtise facilement te. Omona babuzoba batiaka nga mpe te, mpo naka bongo. Nazala très catégorique, très compliqué. Nalinga moto comprendre vie nanga te. Ata alali nzala ndako nanga, na olinga te ke lobi nango, par exemple longo alali nzala, Francine ve mafa bakina alali nzala o to Gelor ve moto, Serge ve moto, sekula mai ya lobo le boss. Non, na olinga yango te. Na mapa nanga nati bodidi, nabimi na nga mangela na mpiaka, nabimi na nga, nake nango otambola, mais nayebi na cruise mpe na nga tuto ngonda imene ocomprendre ke petit na nga na mpiaka na suka wana. Yango bato bacomprendre nga te. Des gens disent ça, Gloire compliqué, mais nga na okete moto afinga na ndati naka impoli te. Baba Gloire matata, Gloire abola, c'est moi na bomba te. Bato bavanda nanga bayebi, na ya mibali na ya basi, bayebi ke Gloria très compliqué. Ouais, merci Gloria. Sikoyo bana poto tobalanda na mito, oza na site nini? Na Afrique Info, na travaille na Franck Stemay pour le moment. Biso na rekota wana na Afrique Info ya Franck Stemay, ya Janine Kizola. Eh, bozo travailler, bozo travailler en collaboration, ezokende quand même bien. Non, pour le moment ça va. Pour le moment, non, bon, Franck pas la problématique te, hein. Problématique te, bana yeba Franck. Vous parlez à côté moi, Mama Mandela mpe ezokende bien. Ah oui, nga na travaille mpo na travaille eloko facile te. Eloko mo pardon, eloko moko teke ezala ofele, nasala yango su te te, parce que nanga na palin, nafutela palin, nafutela mai na courant, nafutela bonne, tu vois. Nalonga chez biso kala, afe na biso yango mbavu 46, nalonga mpasi nango badeshe nga kala ya balelo ku te. To nakolinga ta sala eloko momo ya facilité, non, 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 je pense pas. Lisusu nayaka ata mwa 10 $ fo nazwaka, c'est ça. Merci Gloria Lang. Gloria Lang, ah, Gloria Lang, moto moko abina tino question, abi soki ozoprésente mission, omikomisaka sexy na makasi mpo wani? Wana abina pose question, eza maître Waz Nzambe ya judo, lesi pamba judoka tuna kati ya Belgique, abi tunela ngai nano mpo wana mikomisaka sexy bongo, ezalaka nini? Je pense que je peux être la seule journaliste internationale à émission là pour la poudre te. Nga asala moso émission pour la poudre te. Obukaka ma, excusez, pardon, ndenge obukaka makolo wana, ezalaka mpona kotante bango na mikili toni? Eh, ndeni eh nasutukela bato te. Nga asutukela nga bato ya mikili te, bayebi yango. Likambo moko mpe nanga golf kizola, tuna yango, lobi dégâts matériel, tuna yango. Nga asutukela motu te, na ndima nde naza na nde nazala na ndima yango mpona bara. Omoni bana na poto, jamais ya ye ekóma ya nga. Naloba yango, ya bango eza ya bango, yango eza ya nga. Na ndima nde Nzambe asala nga, nazalaka bongo, na força elo te. Osa nasa émission na nati nanga ka polo na nga, pantalon na nga, basket, natie nanga poudre te, natika lunette na rouge à lèvre. Nazalaka nde na nalingaka te nakoma grave moko boye, fode te, ebele to nini te, nakoka biloko wana te. Nga kutu mutu atiesanga na mosusu maquillage na TV, réalisateur na nga, paix à son âme, paix à son âme vraiment, Prince Montere. Là na travaille na Congo Médaille Chanel. Prince ezalaki émission ya musique vie de star. Prince sikoyo moto azalaki cordon na yango tozosala na plateau so otali tuna ata Gibson na oyebisa mo Gibson aloba nango koma kutu monoko tozali parmi ba musiciens oyo bafungolanga porte facilement. Nazalaka na mosusu tosa émission bo fo kata sala bo fo tia poudre fo sala bo nazokoka yango te, nazokoka nga atia fo de tete nakoka étouffement na elongi te. Tu vois, yana senga baninga tout toleka na TV lo mo bara tozaka nde baloba totanga ngo na classe babika jeunesse akoki kozala attirante devant bato te o bijou ya monene na kingo to nini, c'est pas ça, ezalaka te. Tu vois, mais nga nalingaka tatou, nalingaka piercing, là c'est moi. Olingaka tatou, piercing. Elobata elobata wata glo ya nzambe tatou na piercing nalela yango forme omonanga na maquillage te na se. Okomisi epa wata. Nazalaka pa wata te, nazalaka na wata déjà. Na wata déjà. Oui, ya balelo te. So otuni eloba wangana na ya balelo te, ya ba 15 ans lelo vie na ngai ya bakala. Wata yebi ngai mo aloba ngo na yeba glo aza no vierge. Aloba ngo na ba concert na ye wata yebanga ntina okola. Oza na banda yo oyebi banda te. Oyebi siège ya ba ministère tout ya bana bano vanda na kuwa na kotanga kombo te. Ba ministère nyonso oyo basele osra na pese moto esika aza na Paris. O ba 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 ba, ba Fally Ipupa o basele osra ba Cambodge bango tout bana poto tanga ministère bandal. Ayebi 8 décembre ba ba, ba Eric Tucci ba depuis Chosavane ba Zebatitina baza vraiment belé. Toi bandal eza esika oyo ebimisi nga. Toi ministère wana bandal ayebi glolangi yango moto na banda carrière na nga na TV. Bafungolanga ba porte facilement. J'étais la seule mosusu journaliste oyo toswana na sele yo tosaka solo ya mono tosala avandi nde lokola koloba te. Ba Egyptien oyebi combien fana yo tovanda no Egyptien na kata na Egyptien na oseka. Lelo merci na soleil wanga papa swag abimisi eloko nde moko kaka makanisi glolangi na kati po ayebi le pourquoi. Merci Gloire Alang, Gloire Alang na Karine Mokonzi owumeli tellement trop bosololaka te, est-ce que mokolo nini bosolola vraiment? Nous sommes pas obligés tozala esika papa Wemba ayebisa ngai na Koffi Tiliwo esalema lelo papa Wemba ina Koffi Tiliwo esalema tokozala ba relation mosusu esengi te tovanda te tozala te le roi lelo ti PDG la lilu ya kufi lelo ina Koffi basololaka te. Je me pose des questions soko foyer matanga biso tobika ba ba guerre, tu vois lelo aza te. Malembe partout non malembe parce que guerre ni bozala nango entre bino mbale. Tozala ba guerre te mais la moto esimba nango kaka te. Yo na esimba te. Ekozala nango mpe bomenga na yebi te, nayebi tozala ba guerre te esimba nango kaka te. Nga na aglo olangi aza moto moto taosala vie na ye po taokoma moko te. Nga na moto etela mosaka ta mongala papa na nga na deux ekolo mama na nga na ekolo moko. Tu vois moto na ndenge na vivra la mosusu façon na nga nazalaka ya sepela nango te, nga mpe façon na mosusu ezalaka na sepela nango te. Je préfère mieux on parle de moi, on parle pas des autres. Tuna makambo ya musicien, tuna ta makambo ya politicien, tuna makambo te osongolo apparemment non, on n'est pas là pour parler des essentiels quoi, c'est pas important. Merci Gloire Alang. Na ba musique to ebeti na na yuti kobima na moment oyo toza oyo. Ba héritier babwaki ba Robino Mindibu, ba Fabregas, tomoni pe fier babwaki eloko ne ya mokie wana. Fally babwaki ah sikoyo eloko ni mpenza oyo esali mpenza ke te na ndenge Gloire Alang mpe ayokaka musique, musique nini esepeli so eza musique ya nani? Premièrement, ntango BM ebimaki nga azali na Dubai wata na Paris, nakomela ye message nga wata félicitation. Ntango wata ayeki, je pense que BM tofeta ngo na bandala, tozali komenance na bandala wana toreska ba bouteille na BM wana baka bato bayebi mwa histoire wana. J'étais avec wata bilo mwa bongo BM tondimaki yango biso moko. Nga nayebisaki wata avant album ebima, naoloba moko moko ya po bateke olobi ka ya wata pourquoi mpona bo bobengaka na téléphone bondo oyebi moto bogangaka na téléphone vraiment. Nayebisaki wata ngai nde tozozela bato nyonso banozela wata se lelo te, mais ntango BM ebimi biso tomoni ke d'accord sans promotion mais BM ebeta ti lelo on parle de BM. Ntango générique ya liboso ebimi nga sepela nango te, j'étais clair. Générique ya wata liboso na ndima na nga yango te, ngai bi ah yaya ofute album ebimi toyoki, mais album ya wata nde tondozela yango eza yango te. Na nde nini tondozela wata na niveau ya wata, wata esanga so album ne ebimi esimbi te ya okufa atie amene akupe. Lelo tokobake ne ekosi bato te, ya de belles chansons, belles chansons mais promotion ezosalema vraiment te. So nake pa Fabregas 32 chansons, 38 ou 32 chansons, on dit 36 hein, 36 chansons on dirait Tabita na mopepe moto ebeti makasi na mwa mwa ndambu nde nzembo ya Elvis Sugar omo oya pe Elvis yebaka, je dédie ça vraiment na Elvis Galaxy yo oyebi le boss, tu vois c'est un peu ça. Toi Fabregas pe vraiment asali ndenge asalaki na ya Mado te, na ndeni ya Mado toyeba toyeba ba trésor mputu, toyeba ba libala, toyeba ba nyonso, toyeko toyemba yango. Lelo ce n'est pas le cas. Mundibu sa félicité aobunda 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 lelo pe tokoma pe ba 4 lettres 4 tozobeta yango ki encore nani so abimisi susu Déplique. Déplique nayoka banzembo ne ave bima banzembo ya déplique bato bakomango chez nga na palais banzembo ne ebele nayeba tutayembela banzembo ba trésor ya bave na nga like makengo kasi na motema na ngai ye soki yo Kai kai. Voilà banzembo mingi akoma na ndako na nga chez nga mage abwaki nga te, banzembo bakomango chez nga na palais. Nayokaki album ya d'accord, j'étais album ya Deplick. Félicitations aa mpe na Paris, eh. Deplick a na Paris. Nayokaki album na ye vraiment sans promotion mpo biso mbi agence tokoma bata bato, mais abeti banzembo. Ezalaka no ya mutu te. Nganga na butu na ngai. Eh, joueur mpo joueur akutaka na arbitre, akutaka na joueur ne préféré. Yo soki te bapelelo yo mutu no ezalaka ne. Nga mingi na travaille na maison mère. Maison mère. Ndenge ndenge mpo ozolobela mambo héritier trop boye, ndeko no mpe Karine Mokonzi mpe aza mpe kuna mpe omona yango clair to ndenge so olandi ye mpe olandi ye kuna. Ntango na ye pa wata nakuta bajournaliste tele mosu oyebi te naye pa. Excusez, pardon, excusez, pardon, excusez, pardon. Gloria, tolobaka yo na Karine Mokonzi, yo moto okendaki liboso pa wata, c'est ça? Mponi bolingo compare biso? Comparaison non, tocompare te. Excuse nga, pardon, na compare te na kati yo te. Pardon, excuse nga, vele news na kati ye te. Excuse nga, naloba tocompare bino te parce que yo lobi aire yo oyaki pa wata, bajournaliste kutu bayaki te. Eza bongo ti? Omotango wata alonga maison mère, natelemela ye. Nga natelemela wata na niveau mo boye. Wata aloba yango ti lobi glo ya faire chier nga. Banda nalonga maison, wata akipete concert Angola, ayebi makambo eleka, tu vois. Mais ntango asengi to travailler ensemble, nayebi soki nga nayeba wata lelo te, naa na ba troisième ta. Sikoyo lelo nakoma mpe kosala quelque part, nakoma mpe mokolo, nakoma mpe na makambo nanga mosusu. Soki eza ya balelo te, eza ya bakala. Ntango alonga maison mère, natelemela ye. Wata avi na nga, avi na nga. Ntango wata na ye so ava beme ebima, bato bazala te. Zonga nsima, luka tu ata wata mokoso ayebisa bem bato babima te. Nga na ye natia wata po banini, naza attaché de presse à wata te. On travaille en partenariat. Je fais mon travail, il me paye, on se limite par là. Naza attaché de presse pour national de contrat dans les bogards, tu vois. Travailler dans la maison mère, mais je suis pas, je pourrais pas me limiter que na travailler na wata te. Pour travailler ndeni toye asali mosala na nga, alibere biso, tosili, tokei, tozalaka na maison omemaka na baloyenge na mosu wata bikula tokebo tokebo te. Sikoyo naokende na sentiment, mais namoni kele lokola balise mpe bosangani, je préfère pas navanda nano, nabenda na nsima. Elingi loba te ke lokola na travailler nazalaki na la zamba trop ya vensone banini nde sikoyo nakosusa bamisia mosusu te. Non, baguerre ya vensone eza ya vensone, mais na travaillaka, naza na liberté na maison mère. J'ai un mois dur na maison mère. Yo koya na maison, bapimeli oyo émission songo na ye boye, oyo motu ma compliqué, nabengi mama osinga liberté na ya ntsoni ya ngiama. Bientôt tozela au moins sika na remix ya Guy Malela na décembre ya 20 to palin ta mission sa maison mère. Yebi ke côté oyo glo aza kotonga 20 te mpo aoyoka yango na minute à la seconde, tu vois, parce que c'est un vieux moko boye na baka eza ye na papa Wemba. Papa Wemba aza te lelo, mais natikala papa Wemba na bomoi na nga. Pourquoi? Parce que aloba na nga ebele makambo, aloba na nga ebele. Ezalaka mosu ayesanga okufa. Papa Wemba akufa dimanche, j'étais avec lui le lundi, mardi, mercredi, jeudi na 5 heures à voyager. Dimanche papa kati motema. Émission suka sala na internet, c'est avec Gloria Olangi. Aboya bato nyonso, bato nyonso bozela nga na retour. Mais nga ndima nga na facilité, atumbolanga, agangelanga mpo nati sengela émission. Abinanga olingaka basenge trop. Na plateau otaka biloko moko ya basenge banini, mais première fois pa agangelanga na plateau. Tobetaka masolo na papa. Lelo papa aza te. To nalela papa, bato baloba nini? Aolela papa na aéroport, bato aolela mobali. Mai miso mpe ebima te. Te, nalela. Bato baloba fort, Gloria mpe mai miso ebima te. Oyo niveau alela papa, moto akoyeba bango banati lokolo ekolela mai miso eza problème. Nakolela mai miso ete motema esala pasi. Gloria olela me moto akolela mai miso ekita te, ezobima te. Mpona tomona présence oyo Kabila, Désiré Kabila, ma tomona mai ya miso te, ma tomonaka awa evimba pasi ya moto oyo asi mai ya miso ebi mosusu aosepela te. Ake totikali na kimia. Nga soki naolelaki na perte de élément na biso, batetela mpene na biso, chef coutumier, totikali oyo na manda chante makokozwa charge yango mpe te. Merci Gloria. Babi manda chante okozwa charge yango te, donc fozwa charge nango wana fe na ouais. Merci bozalaki bongo Gloria olangi na micro ya nyama kor, tosolola masolo kitoko vraiment. Bino mo boyoki abi ye alaka na baconflit na bato te, azalaka normal, moto azalaka na coin na ye na ndenge na ye, alingaka nde buzoba te. Eza mpenza bongo. Gloria olangi, message nini okolase na bafani to balingaka yo mingi partout dans le monde? Na Belgique napesi directement mbote na Francine Ngembe, babi mama sociale, ah, mama leka Jésus Christ mare, oza boboto mpo oza bolingo mpo oza bondeko mpe na suka totiaka kaka amen. Oza mama leka Jésus Christ, donc yo mpenza kozanga yo mpasi, koboya yo mpasi. Bafani na nga nyonso, nabandi na baoyo ya nga no ya bapalin kua ve na nga Joto Ngonda Imene, babila ata avantage. Merci na yo yaya, fo ozalaka zalaka joyeux Noël esika ozali. Gautier Mascotte, l'homme idéal, ingénieur du banque, baya ebelemi bakoka kozwa comme ingénieur du banque te mpo ozalaka Gautier Mascotte, l'homme idéal. Merci aussi na yo moko babi le vrai code, le vrai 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 code ya Willy Musheni. Yaya azonga deya Paris lobi, azonga deya Paris lobi ya Willy Musheni. Merci na yo. Pourquoi pas aussi na mama Mise Bamotema tous pepela mbetolo atonga tonga, mama Ikelemba Maloris la congolaise, on est ensemble. Tante Mireille Vemba, ma, ma, ma maman chérie, ma belle-mère chérie, Gaylor Vemba, Bougoumes Ngingo, na kati ya Paris, merci na Francis Malumba, merci aussi na Serge Vemba, Gaylor, pardon, c'est Kula Maya Lobo, le boss, Elvis Galaxy de tout le temps, toute la famille Olangi, Lukulas, je vous aime. Ba fan to balinga nga te bolinga nga, te na bezo so ba fan te, ona na ba cookie. Ba fan o balinga nga te bolinga nga te ba oya nga ba joyeux Noël ba bonana. On est ensemble. Lelo mwana alobaka mikolo oyo toyeba eloko tosala mpo alobi na biso ekanga biso mpo aliwa ekipe te. Mo PDG Eladi Luya asala kombo na niveau nyonso, bayemba Eladi Luya lalakelaka mobos banini, mais liwa ntango ezwa ye ebangi nango Eladi Luya te. Malgré Eladi Luya liwa ezwa na cinquantenaire. Lelo je nani Gédéon regrette bebele PDG ma PDG tana poto te botiki PDG na cinquantenaire. La mosusu Nzambe alinga fa na cinquantenaire. Tu vois, Papa Wemba malgré Papa Wemba lobaki linyoka tembe jamais na nu. Papa no balanga Gloria mwana nga linyoka tembe jamais na nuna. Mais liwa ezwa na scène. Ndenge alobaki ekoki ezwa na scène. Sikoyo tokufa baokufa bo biso totika na moki tolona nini? Mpo lelo nga soso wana PDG la dilu atona ke matanga nete. Oye oloba nini? Oye oloba nini? Oye pa PDG la dilu, je pense pas. Ndenge président wase koloba bata moki toza mabe, abi Gloria ngano toza mabe. Nzambe kane muta bien. Pa mingi ba matanga PDG la dilu babebana, basola te, moya matanga. Siko nga na lobe lo mongo, so tosola te. To na ba rando kufeli no ya na ngati. No ye te. Tala caméra, tala caméra. Bato basola te. Bato nyonso tosola te na te. Bakombo ndambo, ata bakombo. Musicien. Biso mosusu nga bato tosola te. Bakombo ndambo. Tala bazotanga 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 mutu. Ba musicien mosusu tosola te. Ata mibale ata. Tanga te. Eh ba musicien mosusu tosola te. Ah musicien monene tosola te. So okufeli oya na matanga te. Mpo nini? Bon na ba journaliste, ba chroniqueur. Non kete, so tosola te non kete. Non osani. Gloire pe koma rancune makasi. De bongo nga na vrai mutetela ti. Nga na mutetela vraiment. Ya kataka comme ma ya lubefu sankuru. To rende utani pa biso. To non non ça okufeli. Na ye matanga no pona sebeza bato na ye matanga no. Non sango te. So po nga na beli ko ya te. Po tango oya oyo bandiki moninga nanga topangisa tokabola pasi, tokabola pasi te. Nga lokwa PDG la dulu na ki parce que nana ba souvenir ya PDG wana. Ntango akufi esalinga mabe, lobi kuna esalinga ye mabe déjà PDG la dulu. Naseki lelo mo babetelanga so mo nakufi nga mona ozalaka na taxi ngai bien ali ouais lelo aza te. C'est comme lelo na baka lelo so vient so nakufi lelo nayebi te so na nakoka te obwaka mai na nzoto po eh pasi mo na oyoka. Mais malgré que le bogar alongwa maison mais ngala navanda na le bogar. Nayebi ndako ya le bogar koleka bato ebele. Tolokala mosusu na le bogar nde ba chambre po ebi parler bien. Ese eloko te ndeko na ngai. Boso aza na studio ya pamba, ndako ezala mosusu studio. Ngamona mbetu ndete. To respecta ba musicien na biso ke ba pe bato minene, to respecta bango, to respecta ba Fabregas lelo pe esali nga benge Ferre Gola na Kenya mais ayebi ke Gloria Olangi mwatika na Kinshasa bavandi bango babenga to tala émission na yo boye boye boye, ça fait du bien. Lelo artiste aza te mais mingi balola mosusu balobela Ferre to Ferre boye te. Ferre na Kenya lelo faut bakemisa na Kenya mais ça me revoyager vendredi baoki Angola, faut tolobela yango mpo bandeko na biso. BGP bana Malawi. Nga lobela makambo mabe te mpo bango bese bafungola porte te. Nga lobela makambo ya Roger Ngandu na Mosaka. BG bana Malawi. Nayebi yango te, toprendre nga nayebi ka mikolo. Bakendaki lundi. Nayebi nde mikolo oyo na makasi na snap eloko akri na bimisi mikolo esa nango mpe eloko te, tout le monde akoma oloba yango ese eloko te. Mais papa chéri, tozela nde balle de match eza nini yango, tozela nde yango ke trop de vidéo ekomokitisa mwa ndambo. Balle de match, tozela nde album ebima mpo bamise taka vie na vie na ngai. Lando basibuka akufa, bayembela ya nzembo ti lelo ebimaka ata akufi deja, ça fait 3 ans. Dans cet album il y a 9 ans. Papa chéri makasi kota, mais papa chéri c'est un leader. Nde mona 20 nde mona batata ba bavie moko bofu torespectaka. Lelo tobaka papa mata, tona bakofi lelo, tona bawera lelo solo baza pe te, ezaka souci mpo kotikela bafali musique bagérer la mosusu génération eye bacharge. Fali 40 ans seulement, Ferre soki 41 ans, soki je sais pas. To lelo ba Fabregas, Fabregas 29 ans, apesi bato ebele, ape mpe bato ebele nani su depuis ba 28 ans banini. Mais charge wana eleki ya moto, eleki ya batterie. Mais ce qui me fait to eloko esalaka biso kaka bien mwa, eloko esalaka biso kaka mwa bien mwa ndambo, toyeba oyo toza mona internet lelo etikala internellement. Biso tu lelo toluka photo PDG la dilu na ba internet, tomoni ka photo moko, biso topublie ka photo moko. Lobi bato bapublie ka ya Mirador po vianaka très, bato bavanda vie la dilu bayebaka très compliqué. La dilu ya aza très compliqué, aza matata, mais na matata na ye liwa ebangi te. Je présente mes condoléances na ba Mariana la Tortura, ba Nadine Turbo, ba Jérémy Papa Liputa, na ba Magloire, bato nyonso ya Mirador TV. Mpo eza matanga ya presse en général. Faladi Luya asali mingi mpo na mboka oyo, asali mingi mpo na bacongolais, asali mingi aforma mpo so oye ozala nani, so oye oye Mirador osa 3 mois formation, ozala o nani nani 3 mois formation, 3 mois ya formation. Lelo akei, totikala ba Serge, Serge, pardon, ba Serge Kasamba, totikala ba Serge Kaembe, totikala ba papa biso, pardon, Jean-Marie Kasamba, totikala ba papa biso banani, ba Sam Pengo Meg Grand Lac. To respecter bango parce que baza ba homme moko boye ya makasi na mboka oyo. Merci Gloria Langi. Nayebi te soki obakisa soni mpo na komi na suka. Rien à dire. Rien à dire, numéro ya contact okopesa na bafani. Papa nanga Boketshu premier, il a tué, on est de cœur avec toi. Papa, faut zalaka zalaka. Est-ce que Maître Babin Masombo. Napesi mbote esika azali, maître Babin, napesi mbote. Merci fina Jojo Ngonda, amen. Merci vraiment ve Jojo Ngonda. Meilleur chant yemba yembelaki banzembo to erataka te ya Jojo Ngonda, vraiment nazoluka na bosana meilleur libanga mpe ezalaka ya Gauthier Mascotte, l'homme idéal génère de banque. Pourquoi pas aussi ya Willy Mosheni, le véritable code ma même mise bamotema tous pepe na mbeto la somba somba tonga tonga na ma campagne bandako ebele. Malorisa congolaise azwa mabanga moko so trophée banda bando boka Malorisi lelo asali 33 ans na poto, azozwa mabanga koleka. Merci aussi na Mireille Vemba, maman Mireille Vemba, ma belle sœur chérie, ma belle mère chérie. Merci na Gelor Vemba, Serge Vemba. Merci na Sekula Maya Lobo. Merci aussi na Francis Malumba. Merci aussi na Salom Michaud. Merci na Jérémy Luemba. Otanga boni Jérémy, otanga libanga na makasi. Salom Michaud, merci na Rose tout ba. Tabafaro eza molayi. Mana suka meilleur vœu na bato nyonso bafani to aglolangi. Yale nué. Yale nué, merci na yo. Na baka veno moko obwaki etaka na Suisse na Lausanne. Vena libanyaka nga suki wana. Zoro Mabiala. Viens Zoro Mabiala mon vieux. Merci aussi na Chalisi Tachunga Mputu ya Anita Sita Baramuchuri. Je suis la te Gloria. Alain Ndele mon vieux, Maël mon caméraman, Franck Stema ya Janine Nzola. Ba vrai vrai nyonso, je vous aime quoi. Toza vraiment na matanga quoi. Ouais, merci Gloria Langi. Ezaki bongo nyama corps vraiment to panza masolo bo mine Gloria Langi panzi kitoko makasi mais ese mne misolo lelo na clôture on a boire mutu te po ma beso comme d'aller 19 à proviser ko tite bo sola rati. Botikeli ya Willy Musheni charge moko ezalaka te. Ya Willy vraiment la charge ebele pas part 19 eloko ya nango te. Mais ya Willy siko charge eleki. Batikeli ka charge. Ana sa journaliste la ba ministère. Eh ya Willy wa véritable code balala pongi o code wana. Tika na yo papa, tika na ba couleur, tika ya Willy avanda. Yo tika na ba couleur, lo tika na kombo no eza nango ya ba couleur. Mais tika ya biso ya Willy Musheni avanda. Pe na biso aza vraiment rasolaka bien papa social kitoko makasi na clôturer mission na nga na Pierrot Ngombo El Picasso Mutambongo aza moninga ndenge tolobaka pourquoi pas na Chico de Wolo tala ba play bele na palais va koza mansu neti boro to ba plan na ba plan ba forme ba mokoto monsieur lo ba nyama ko zwa tezana tigelo obeta pusa mpe tovanda mpe yave nanga Emile Alias ya BBC Nzongo ntango azoyemba ayembela ntango oyemba bato wana bozokumisa bazalaka te. Emile Alias de Mingongo obeta na 3 wenge wenge 4x4 wenge BCBG wenge maison mère. Toi respect na to respectaka bato bango basala mosala mpona mboko. Si merci babi Chico de Wolo ba plein ebele ebele na palin mingi koloba eza te ve nanga Chico de Wolo na clôturer mission na komba ve ve nanga Chico de Wolo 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 Christian Ter okato yebisinga ve nanga Chico de Wolo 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 taba plein ebele na palin monsieur lo banyama kor zwa omona ba mokoto ebunda na palin ezobunda Chico de Wolo ma Francine Ngeme mama sociale mama aza nani semeki ya Joseph po aza mama leka Jésus Christ luko oyeba chikicha chikicha yo moto ozongisa lelo. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. Congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. Congodialogue.com.